Ngai mpe bana koswanga na miso eh. Mitanga mama azongaki, omonaki te ndenge asepelaki? Ebala koyokana yakaki eh. Bajour oyo mama azokendaka na ntongo lokola azongi mosala. Lokola azongi mosala. Azokendaka na ntongo, azomonaka ye kaka na butu. Na comprendre te hein. Mama ye, ngai mpe na comprendre te lokola na kotuna ye soki azongi mosala. Lokola azongi mosala, Enis, tuna ngai nini? Nini? Enis, nakoti na cuisine, namona ndunda. Ndunda? Ndunda mama atikaki ngo kaka kuna. Oyebi nalingaka ndunda mpenza eh. Ngai mpe nalingaka ngo, nayebi mpe ndenge yo olela yango. Ndunda mpenza, ndenge nakataka lisapi mpo na ndunda. Ata moko. Mais ngai bana kokanisa tolamba yango. Tolamba yango, okosa. Oyebi mama alakisa biso te nde kosa ndunda? Nayebi, mais namona ye déjà ndenge bana kolamba ndunda. Ala eza nango mpasi te. Kosa, kosa, kosa. Oyebi mama ayebisi yo te osala boye? Soki obebisi ndunda na ye. Nabebisa mpona nini? Naoteya kolobaka eza nango mpasi te, lokola déjà lokola nakangi yango. Oyebi baseasoning mpona otya? Nayebi ye, nayebi. Okay, kosa. Mais soki mama azongi, alamonisa kitoko te, oloba kombo na ngai te hein? Na bakoma nango te mpona nini? Nayebi tokosala yango bien. Mpo nini kaka olingi osala kaka ozokitisa morale na ngai? Nayebisi yo ke tokosala yango, ya tokosala yango bien, mais yo olingi kaka osala ngai, olingi kaka ocompliquer ngai. Tokosala yango, nayebi déjà ke nayebi biloko nyonso. Kosa, na omeka kocompliquer yo te. Nalingi kaka naloba e soki osali mabe, onti baconséquence oyo biso tozwa. Biso? Biso. Mais ekokende mabe te. Mpo nini ezokanisa kaka ke ekokende mabe? Oyebi te, Rosa, oyebi te. Mpo nini yo ozobanga? Naobanga te, Rosa. Mama déjà alakisa ngai, nazomona ndenge mama azolamba ndunda, nayebi déjà. Enis, oyebi bato ebele na mokili bayebi kolamba ndunda te. Mieux vaut mama aya, alamonaka ndunda eza nango tantôt plutôt, mais tolambi yango nanu. Rosa, na comprendre yo mpenza, na comprendre yo, mais ngai kaka na remind yo ke so ekoki mpe, ekoki kende mabe, ekoki mpe kokende mabe. Eyokende mabe te. Sikoyo totelema, tokende kaka kolamba. Okay, oh. Rosa, kasi olambaka ndunda ndenge nini? Nayebi kutu oyo ezali te na pompe, nayebi oyo. Wana nde ndunda yango, ozomona te? Eh? Ndunda yango nde yango oyo. Kasi oyo eza nde ebandaka. Ebanda na ndenge nini? Okezalaka ndunda ezalaka nini? Mosuni. Rosa. Zalaka na nano suki. Elis, omoni ndenge touti ya kokanga suki na biso likolo mpona suki ekota na kati ya biloko te? Sikoyo efona na kopona mpona nanu bandunda na ngai, apena bana kokata. Okataka ndenge nini kasi? Bakataka ngo kaka, okomona kaka. Enis, okozwela nga nzungu wana kuna na se. Okay. Eza mawa déjà lokola apasaki bandunda na ye nyonso, alingaki alamba yango, mais akei kaka mosala. Natya awa. Nyonso déjà soin apasa yango nyomoni na osango kaka mpo na ye. Mama akataka bandunda ye, soki alingi akata yango moke moke, soki alingi mpe moke monene monene, mpo na ndunda oyo, ndunda ezalaka nango zoba, elembalemba. Omoni te ndenge naosala yango déjà? Alors yo ozoloba ke naosala yango mabe soki boye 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 boye. Ozomona te ndenge naosala déjà? Rosa, nalobi kaka, nayebisaki yo déjà na salon. Esenga na salon nini? Nayebisaki oke na otala kaka soki eloko moko mabe eye mpe, soki eloko ya bien eye mpe. Ekokende mabe te, mpona mama déjà alakisa ngai, nazoyebisa yo. Zela nakata awa. Mbeli yango eza minu minu mingi te, mais nakomélanger kaka boye. Bitekuteku oyo ndenge eza fraîche boye, kitoko. Biloko mpe etonda nango. Eh, menis. Nga namoni nalamba yango ya mosaka. Mosaka. Papa na mama balingaka yango mosaka mingi, na okamwisa bango soki nalambi yango ya mosaka. Balelango fort. Mama alingaka kaka asa yango vite fait, komona alami yango kaka légume vert, atie mwa bicarbonate na ye na kati ya lesili. Mais lelo nakolamba ya mosaka. Eh, papa mpe akendaki mosala. Nayebi kutu te place akendaki. Nga mpe namonaki ete lelo na ntongo lokola azongi mosala, eh. Eh, soki songi ewanzaka bien. Ye eza bien nango. Bakobana komona nde tobana kolambela bango mpenza. Bapranko tokobana kobetela bango. Mame, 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 esali kaka bien mpona sikoyo efungoli biso baporte mpona tobana kobeta baprank lisusu. Tobetela bango monene. Ya makasi. Eh, osanga mpe na tiango mpona nasala ndenge nyonso osala. Bien, yo mpe bana kokangiselanga mpona bana kokata. Moko awa, moko. Nyonso awa na kati. Moko. Merci. Omoni yo bana kaka kotala ndenge na osala mpona mama mpe alakisaki nga, nga mpe nakobana kolakisa yo. Eza yango vite mpe eza yango mpasi mingi te. Eh, nyonso osala yango, osala yango etama facile, hein? Eh, Enis, eza nango facile, mais yo kaka olingaka kotala yango te, olingaka kaka babiloko na yo mindele, soki bapizza, bapizza, bapizza. Oyebi te ke touti Congo, toza bacongolais, il faut tobanda mpe kolia mwa baponzu na biso mpona toza bacongolais, tokosana te. Alinga mpe nalobi te toza babritish, nalobi te toza babritish rosa. Nalingi kaka nayebisa yo ke il faut obanda kobe koyeba ndenge kolamba biloko bacongolais mpona oza congolais. Wala mpenza kosana kangi oza ebele omoke. Non, kaka bien, osali bien. Esimbango kaka kolia nde biso nyonso tokataka lisapi, mais kosala nde biloko ezalaka mpe mpasi. Biso tokokanisa eza kwanga mpona mama sango, mais ntango biso totomeka, histoire ya mosusu. Histoire mosusu ya solo. Na ndunda mpe, kokata ndunda ezalaka mpe mpasi na maboko na ngai ya mike boye. Kokata ndunda mpenza nazosouffrir. Okoki mpe kokata maboko soki okebi te. Ya solo, yango wana nga naozala mpenza, nayebi komona, nayebi ndenge balobaka yango te na lingala. Ozala careful. Na kati okanisi nga misusu. Pardon, kutu naposani. Ah, Enis, il faut tozala vite, oyebi te mama kozonga kala te, tolingi tozala ye surprise. Oza kutu. Il faut tosala ye boye. Omoni soki tozosala mama lokola motema na ye bana kolemba, azomona biso, oh bana na ngai, oh bosala ngai boye, tosepelise. Après ntango tosala ye kaka, akoyeba kutu te. Epeti motu. Akoyeba kutu te ke tozalaki na makanisi wana tobeta ye prank. Yango il faut kaka tosalaka ye boye, tosalaka ye boye, tozolinga, tozolinga. Après ntango tobeta ye mame wana nde ekozala somo, ekozala somo ya somo. Akoloba mpenza bana na ngai tozalaki bien, tozalaki loko bacamarade. Mama nayebi déjà oyo akoloba, nayebi déjà. Nayebi mama bien bien makasi. Émission ozalaki na baprank moko, ozalaki na baidée moko baprank. Nga nazalaki na idée moko. Nga naza na idée moko boye. Kanisa idée na ngai. Nini? Idée na ngai eza ke oyebi nde bato bazalaka na bapiercing, lokola batie babiloko wana na zolo awa. Ayetopranke mama na papa, mais tosombi kaka sticker moko na Amazon, mais eza ya solo te. Tokokanisa wana, tokokanisa yango. Eza trop simple na kolinga yango mpenza mpona ezala mpenza lokola mama akanisaki tosali bongo. Eto bovanda na yo, Enis, oyo tokosala bango bakoyeba kutu te. Non, tika bango bazala kaka calme. Tika bango basepela. Otikeli bango temps. Totikela bango basepela, ata kobeta bango, mama e. Ekozala eloko mosusu. Ekozala eloko mosusu, eloko mosusu. Ekosala natikeli yoka moko awa. Merci, Enis. Nabandaka kanisa mosusu bandunga ngo minene ezosila, nakoma kaka na biloko moke moke boye. Bandunga nini? Pardon, nakotala te. Moni ndenge bandunda eza ebele ebele te. Ye tolingi tosilisaka te, nakangi déjà ebele. Eza kaka baoyo, baoyo. Bandunda oyo mpe eza fraîche. Pati makasi. Ozoyoka mpe solo na yango. Non, nakazaki ke na mikataki. Naza nanga bien. Eh, Enis, basalite wana atyongo kaka likolo awa mpona mai ekita mpo tokotyanga na poubelle. Onayebi deja ndenge mama na papa batye bakaho oyo na se, soki mai ekwei na se apres tomeki kotambola mama e motu mbala moko kao partout. Kasi nga kaka natyango awa mai ekauka. Zana benda nanu mai yango mpona mai epana kofuta. Zela, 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 zela. Nini? Ekitaka kaka malembe na eloko oyo obosani wana. Ekitaka nango malembe. Eh, sikoyo nde nyonso na kati tosali bien. Sikoyo nde nalingi nasala partie mosusu. Naozala kaka yo osilisa kosala oyo. Zala sunga yo moke. Mama e, ntango mama akozonga ndako ndenge akosepela mama e. Hey. Mama akosepela makasi. Akosepela mpenza e. Oyebi ndenge mama deja azalaka ntango tosaleli eloko moko, ndenge mama azalaka mama e. Naozala kaka nazoyokele kaka mawa mpona ntango nakobeta ye prank mosusu. Mama e, ekozala opesi mbwambwa mpoi he ntango tokobeta ye prank wana mama e, wana mpenza esili, akokanisaki tobalukeli ye mbala moko boye e. Akolinga biso. Ekozala so alinga biso te lisusu te. Mpo nini biso bana na ye alinga biso te? Na santi wana te kosa. Na sasi nini kasi? Akolinga biso te ke ndenge biso tosali ye bongo kasi. Kasi ye alingaka ntango tobetaka ye baprank, ntango tokosaki ke loterie wana, omonaki te ndenge akimaki libanda? Ye asepelaka te ntango tosalaka baprank. Alaki kutu soutien te, alobi mpenza ye mpe alobi soki akweyaki. Eyebi ntango ayebisinga bongo. Ngaki nasuka caleçon. Naseka, me nayebaki kaka soki naseki abeti mbata eh. Eh. Yango nakendaki na chambre, amonaki yo te. Eh, jour wana nayakaki bankuba na ngai, nkuba oyo naliakaki eh, nayi kutu naboma makambo yango te, me nkuba wana eh. Kuba eza nini kosa? Eyebi nkuba te? Tovandaka na moto Bandundu, oyeba nkuba te? Ayebisanga te. Nkuba eza soki lokola moto abeti yo, lokola olie nkuba na yo. Oh. Lelo na nayoki eloko moko sika, makambo ya kuba. Nkuba. Nguba. Nguba te, nkuba. Nguba. Mama ye, natiki na ngai sikoyo ndenge tosisi nyonso, zala na pase nanu awa na kasi esungolela ngai eloko wana, pardon. Sikoyo na pase Enis, mais ndunda yango mama atiaki nga boye, tokolamba bango na eloko te. Eh. Eh. Kolamba ngo na eloko wana, kombo na yango nini? Eloko na kati ya Mosaka. Nayebi wana, nayebi, mais eloko moko te tokokotisa na kati ya ndunda. Nayebi. Elosa. Lokola mosaka yango ezalaka kuna eh. Zela, zela. Ah. Moto nini? Mama eza Nzambe na nga. Non, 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 non. Eh! Kosa. Mama na mbisa kokauka ezalaka nini? Ezalaka nini? Alela mbisa kokauka lokola ndeti akufa. Ah! Kaka mbisa kokauka, mbisa kokauka. Ta oh. Kosa. Oyo eza camarade na yo. Camarade na nga na ndenge nini? Eh, longwa kuna. Mpona kanga kaka boye, mpona bacamarade na nga oyo nde ennemi na ngai. Mbisa okauka, mama ye, mama alelango, alelango, ah. Ta monoko ndenge efongwami ye. Ta no, tala, tala recueil oyo, recueil oyo, poisson te, oyo recueil. Kosa. Nakokango te. Nayebi so déjà ke ngai na biso ekolongwa tozalaka bacamarade te, yo ozalaka na Tala. Bacamarade. Eza lokola mpuku, nakokango te. Ene eza na kango nano awa, eza nakende koluka baingrédient mosusu mpona wana mpenza déjà ebetinga motu. Kosa. Mbisa kokauka, mama ye. Moto eza awa, mibale eza awa. Mosaka yango oyo. Eloko ya tomato mpe. Na tomate. Natie nyonso awa. Sikoyo matungulu na nga na kokata. Na ai. Mwa ai. Nayebaki yango. Ai, oyebi yango. Mama alingaka kotia ba ai na ye mobima na kati mpona alingaka ntango okofina yango na kati etika mwa solo na yango. Ezala sikoyo nazwa eloko pa nakatela kokolela nzungu. Sikoyo efo kaka nzungu. Posa. Oyebi oyo eswaka na miso na ngai. Nayebi eswaka na miso. Ngai nayeba te ndenge nini. Nayebi te eswaka. Kasi okotya wana mai te mpona e. Eh, leo tika miso na ngai deja ekufa. Tika nango leo na okata yango kaka bongo mpona tozala mwa vite fait. Mais soki bolingi matungulu eswaka te na miso deja naloba yango, okolongola poso oyo. Alotya yango na mai. Ya nini? Ya mai. Ya ma makaku. Nzambe, mai ya malili. Oh. Otyango na mai ya malili, ape otiki yango, ape soki olingi okata yango ekoswa te. Sikoyo ozalaka mbeli. Nalongolaka baposo mbala moko. Kitoko mpona olongola oyo. Nzambe, nabosanaki mbeli na ngai eza fa awa. Mais nzungu wana eza nano nisi. Nga nafungola nano oyo natonga yango sa. Il faut mpenza ozala na nayebi komona. Calme. Nzambe, ndenge nabangaka babiloko oyo, naomona kaka kiloko ekokata ngai, nakoka yango te, nabangaka yango mpenza. Kasi yo kanisi yo osaka motu moko abangaka yango? Non, nayebiki bato ebele babangaka oyo. Ndenge nazobanga sikoyo. Okoya kokatela. Sans effet, nakokata te, nakokata mate sans effet. Osala. Eh, émission kutu komeka te, komeka te, émission komeka te. Simple. Simple. Ok, namoni deja sikoyo oyo nambosani koma nango lisusu. Masui. Nzelanga lusu. Ok. Merci. Sikoyo nakotya, nabosani kombo nango, Nzambe, mosaka. Nakotya mosaka awa, après nakotya réchaud, nafungola réchaud, nakotya nyonso mpona ndunda eza ebele. Ndenge bomoni deja mosala nango kitoko, mama, nakotya nyonso, natia yango nyonso na kati. Mama ye, soki nalambi yango mabe, nasili bafamille na ngai nyonso. Bamama, naosala yango bien. Ah, botya na bacommentaire soki naosala yango bien. O na numero na biso oyo nakotia yango sikoyo awa, boyebisanga soki naosala yango bien, mpona oyo eza première fois nalamba oyo. Mais bamekaka kaka, bamekaka kaka. Enisilanga mai ya kete mpona napasa yango. Nayebaki yango. Sikoyo nde nalingi nakata mwa, nasala na tomate na kati, sana na tomate. E mais nazomona lokola naosala yango bien, lokola ndenge jour wana ntango mama asalaki nga, asalaki yango kaka boye. Mais wana ntango alambaki ya légume vert, mais namona ye deja ndenge azolamba ya oyo. Ah. Sikoyo natya mwa tomate na ngai na kati na ngai. Anyways, tomate na ngai, mpona nazomona ke ndunda ekozala ebele, kasi natie kaka nyonso. Sikoyo nakata, nabwaka nano biloko oyo na kati. Soki boyebi ndenge nazobanga soki oyo ebebi, nga mpe nasili. Kosa nakoka lusango. Okoba songo na nini deja natya, nafungola réchaud. Ok. Kasi soki ofungoli réchaud, nakopa lusango. Ok, nafungoli sikoyo réchaud, naosongo moto. Sikoyo ndenge nakende na bana kokata na matungulu na ngai, après nakokota yango na kati. Matungulu nakokata yango mwa moyen, mpona mama alingaka yango monene mingi te, mpona alingaka esala lokola kwa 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 te na monoko na ye. Nakocontinue nalinga nakata yango mwa monene, apres nakokota lisusu mpo nakata yango moke lisusu. Nalingi nakata ya suka. Nzambe asimba kaka maboko na ngai mpona soki ekei mabe. Ah, lokola naosango bien, naza nanga bien, naza nanga bien. Ndenge mama kosepela soki mpe amoni ke nazolamba ya légume vert te, nazolamba ya makoso. Soki mama amoni ndenge nazolamba ya mosaka, ndenge akosepela. Mpona déjà alakisaki nga kaka, mais alakisaki nga yango kala, lokola ayebi te ke soki nakangaki yango, mais nakangaki yango. Lokola nakotisa masungulu na ngai na kati. Après ail na ngai nango tiango. Ail kutu fona kata yango te, mpona déjà nalobaki mama alingaka yango mobimba. Après alingaka kofina yango ntango elembi. Mai na ngai déjà etoki déjà. Nzana kaka bamotu ya ail na ngai oyo nape sikoyo na fungola yango. Ah. Miso déjà ebandi koswa ngai, ebaki kaka natiango na mai ya malili, mais naza pressé mpona mama kozonga mosala kala te. Ah. Alingi mpenza etoka, amona yango mpenza ndenge déjà esili. Yango nazalaki ya pressé, mais miso sikoyo ebandi koswa. Napasi yango. Ah. Bamama na bapapa nyonso, bokomante biloko nyonso na numero na biso. Ndenge nalobaki déjà, soki bolingi, soki bavideo oyo bolingi bomona oyo tokosala, soki bolingi, soki boza na prank moko oyo bokoyebisa biso mpona tosala na mama, boyebisa biso mpona tokobeta yango. Soki mpe olingi omona ndenge nakolamba eloko moko, ata soki nayebi yango te, nakoyekola yango kaka mpona bino. Ndenge botali video oyo, tolingaka bino mingi. Nzambe apambola bino. Na kati video yango awa, mpona video yango elekaki molai mingi, kasi deuxième partie ekomata kala te. Boyebisanga soki mosaki yango ebongaki. Bisous, bisous, bye.